Samela Zambe ya Bakoko Elobaki Kimbangu Yebulusi. Bandeko ngai na komisi bino na pesi no mbote mingi esika nyonso bino bokutami ya solo penza oyo bozali komona ezali wa bino Nabi Lukombo Piswaki Kosia Mbemba oyo wapi azali kokamba nzila Congo à travers le monde. Bandeko tango nyonso ngana sepelaka kozali boso na bino pe kosola na bino parce que balobi ete linga oyeba liboso omiyeba liboso ya mbote okwa koyeba batu mosusu linga oyeba makambo ya mboka na yo avant que yo okwa koyeba makambo ya mboka ya bapaya ya solo banda tobotamaka tokoli toyokaka kaka ya bapaya na bapaya na bapaya me ya biso moko toyokaka ngo te batangisaki biso ba montagne ya bapaya ba montagne ya biso batangisaki biso te batangisaki biso ba konzi ya bapaya ya biso moko batangisaki biso te batangisaki biso ba prophète ba santu ya bapaya kasi ya biso moko batangisaki biso te yango oyo biso lelo totelemi na tina ete tokwa komema bwania epai na batu ya solo ngai na kumisi bino na tondi bino kasi eloko ngai na koyebisa bino ete bozalaka chaque jour fidèle parce que 24 heures sur 24 heures biso tozali na radio et esika biso kobeti www.radionzilacongo.com yo okolandaka biso tina suka ato fungula musikoyo okoyoka tozali komema bwania mikolo nyonso 24 heures sur 24 heures matondo mingi na batu nyonso oyo wapi bazali ko travail pona musala ya bakulu na biso emata matondo mingi na baibanso oyo bazali ko sala po ete bana na Congo bayindo bakwa kolongwa na bobungi batika nzela ya bapaya bango bakwa kokota kolanda bobiso balongwa na bobango ndenge na lobaki pena ko continuer kolobaka yango tango nyonso ete bana ya tata moko bana ya mama moko ata baswani ata bafingani suka bayoka na kaka parce que basali bana ya tata moko bana ya mama moko e sengela biso bana nyonso ya bakulu bana nyonso ya tata nzambe ya mpungu tosangana na bomoko po ete tokwa kobimisa mongunia na mabele na biso mongunia asi akotelaki biso totika kofinga na biso kasi tolanda tosangana po ete tokobimisa mongunia na mabele na biso lelo ngai nayebi bino lisolo kitoko nayebi bino lisolo ya Philippe Mbumba pona nini parce que ezali na ba prophète ebele oyo bayaki na kati ya mabele na biso me batu mingi bayebaka ba prophète wana misusu te mingi bayebaka ka prophète moko mingi bayebaka prophète mibale mingi bayebaka prophète misatu kasi bandeko ngana koyebisa bino ete tozalaki na ba Philippe Mbumba tozalaki na ba Matai Mwanda tozalaki na ba Seko tozalaki na ba Nembianda Ngunga ba Nebweta Mbongo ba Mama Mafuta batu ya modele ba prophète mepele bayaka na mboka na biso yango wana lelo ngai na ye pona bana koyebisa bino ba prophète moko eloko kaka ezali koboma biso pasi na biso pona kofilmaka tango nyonso ezali musala oyo ezwaka biso toute la journée kasi na kolanda ngo okolanda no pendant 30 minutes 40 minutes mais na kosala yango ezali mukolomba eshe baby na ba occupation otozana ngo eza pena pasi mingi po ete biso penda tokwa kozala chaque jour ko filmaka parce que filmage ezwaka biso presque mokolomo bimba ngai na kumisi bino na tondi bino bisika nyonso bino bozali etango bozotalaka babande oyo biso tobimisaka soki omoni nkokoso omoni nini totiaka banimero wana ndeko benga biso tokoyamba yo tokosola na yo pas de problème po posa na biso ezali batu nyonso tu balamuka batata bamama bandeko tozalaki na prophète moko prophète wana kombo na ezalaki Philippe Mbumba mais Philippe Mbumba soki ngai na zwi lelo o ngana kwa kosola na bino pona Philippe Mbumba pona kolakisa bino ete balamba ki biso na mai na biso moko lelo osoke na mai okangi ngolo na fleuve
tango kobima na libanda obuki bakoni okati ochopelisi moto otie nzungu likolo kalingi mafuta chalala otie tomate otie mungwa okokamata kasuma ya fleuve bakisi bisika kambisi awuti elingi koloba kaka bamakambo na biso yango wana bayaki batourne yango ekomi makambo na bango yango badeko ngai nalingaki nazwa basimilarité nyonso nalingaki nazwa basimilarité nyonso ngai na kwa kotela bino yango poko kwa koyeba pena ya solo mais totangi yango na Bible mfumuki Jésus azokoya akoti na kata ya Israël alors que tanga kota kata ya Israël na Jérusalem soki wapi na mboka ni akotaki tango abimi bayelie mutakufa misu Jésus akamati abwaki soyi tango abwaki soyi akamati atina mabele apakuli awa lobina mutu wana kendo sukula na mai mutu wana keko sukula na mai mutu wana misu na efungwani metango mutu wana misu na efungwani batu babeti maboko nkolo Yesu makamwisi me kimbangu pe asalaka ngona nkamba bayili mutu akufa misu kimbangu abwaka soyi atia mutu ake usukula na mai nkamba mutu malade misu emoni est-ce que kimba ezali batrishaki biso to biso batutriche bango na yebite est-ce que ya Jésus salamaki bat bazalaki mais ya kimbangu bat bazalaki mais balobi tangu kimbangu yambo tabanda musala kimbangu abela kimaladi ya makwanza yenyo so akoma makwanza sika wapi banaiko bimisa hili banda banaiko tandena moi po akwa koyetla ka moi parce que maye banaiko sopa na ye nzoto ni matoko yoka malili o esalaki ke il a fallu vraiment batiaka ina moi aye komona koko moko abimeli ye koko na ye kosenga mai mama kinzembo kaka kinzembo ake kozula ye kopo bapesta ka bamipa ya mai kimbangu asiliki alabime muntu bozo pesa mai bozo tala tandenga zate bozo pesa mai na kopo na biso otomelaka muntu ala lobina yeme yonanga to la différence parce que ngai bapota yo pe bapota muntu ala tsabi mwana il faut ko bandalelo ko yeba ko yamba ka bapaya parce que na liboso kuna bapaya ebele bakoya pai na yo alors faut yeba ko supporter bapaya batu ya maladi pona liboso kuna yo ko salisa batu maladi kimbangu albingana ko salisa batu maladi te balobi makambo balobaki muntu ala kamati saki na ala teke saki moko ya poso nyama apesi abibisi mafuta apesi na kimbangu alobi pakula mafuta na nzoto peke niko sukula na maya nkamba kimbangu alobi pona nini yomo ko pakula ngote maladi no sila binga la pesio tanga pesi mutakufa limwe kimbangu be so kwa sa azi mafuta na pakulita makena nkamba akeko sokola na maya nkamba akeko sokola bapotesili mais to moni lisusu na Bible Job akomaki bapota esika bisata yaka komekai na yebite soki ezalaki makambo ya kimbangu to makambo ya Job mais ezana ba similarité oyo wapi tozomona na kati ya Bible alors tozo comprendre te mais lelo na okota pena na musika te na muzindo te mais na okota kaka na Philippe Mbumba zalaka nani Philippe Mbumba zalaka soldat wana yesikoyo musala na parce que yazaka commandant musala na yezalaka nini batu nyonso tu o bazolandaka kimbangu batu nyonso tu o bazolandaka kingunza c'est quoi kingunza ezeli lolenge bakoko na soba neko sambela oyo wapi batuntu kaka lolenge bakoko na soba neko sambela na kala parce que bakoko na soba neko sambela en esprit et en vérité batu nyonso tu bisika nyonso tu msikumuso kokweya bisika nyonso batu nyonso bazozo molimo il faut Philippe Mbumba akena basoda na ye akende kokanga bango bako kamataka batu wana le bazotinda bona baboloko na likolo ezalaki na mboka moko batu kuna lukutukuna munene donc ensemble ya munene batu bazo sambela esika wapi Philippe Mbumba asimi dela basoda na ye abandi kokende po akende kokanga bango ba komina nzela pa kakebete éclairage ko ke bimi bango nyonso ba koina se mais Philippe Mbumba amonaki makambo ya monaki azoko komona sute mungongo etuni babi Philippe Mbumba ozali kokende wapi alabi ngai nazali kokende kokanga bangunza oba memi désordre na kati ya mboka alabi kaka lolenge yozo nyokola ka bangunza lelo
e lolenge wana pe lolenge moko pe ndenge yo bakonyokola yo lobi ko banda lelo telema lata bilamba ya kingunza longola bilamba ya kipolisier banda lelo yo kosala mosala na ngai. Philippe Mbumba telemi batu bakimi. Philippe Mbumba a comprendre te tangwa kei na mboko ba mina mboko elandi prophète moko azalaki wana tata nzamba yebisi abite muntu azoya kubanga te sambela emission ne komona tangwa komona basambela emission moni. Philippe Mbumba lupu makamonga na moni banda na bota mana na moni amote komana kende komona makambo aboye. Alors Philippe Mbumba azongi na ndaku apime se kwasa makambo nini kana moni alingi so kene musala kisoda te alabinga fona vanda nanu nde akomi très kokanisa. Qu'est-ce qu'il faut faire? Amoni nzoto na échanger, amoni mutu makambu, ça ne va pas. Alors que mon kolomususu bazo kende na bandeko na ye na baninga na ye bazo kende na zamba ko kende ko sala bilanga. Et si kaya zalaki amoni pigeon moko ya pembe azo ko ya likolo. Nda telemi azotala pigeon wana. L'État allait côté la pigeon wana batu ba kama ba mais pourquoi télé mais azotala boy ba so comprendre te ba monika pigeon wana ye puis ye mo kwa so mona pigeon na ye akamati ate bec na awa tchatu ba bala moko molimo ekitelia ba diko zaka ba wana ba diko tcha ba dia molimo ekiteli Philippe Mbumba molimo ekitelie Philippe Mbumba akomi grand ngunza donc ya matata donc bakoko na soka wa mena nsala donc amena mabapu. Philippe Mbumba akomi sikoyo ngunza ye mutazala kukanga bangunza akomi ngunza. Lisolo ya conversion ya Philippe Mbumba na kati ya Bible tozomona ngo ezalaki Paul. Mais est-ce que Paul lanzela ya Damas mais biso to yebli makambo yo epai ya Philippe Mbumba et salama epai ya Philippe Mbumba. Alors Philippe Mbumba tango bandi ko sala ba mindele ba kamo ba bibo na Philippe Mbumba pa komi ngunza. Donc sikoyo ekomi il faut ba kanga sikoyo Philippe Mbumba. Philippe Mbumba bandi ko menacer ye ko kanga ye ko luka ye partout mais tango ko ya koto yo Philippe Mbumba sa déplacer ka komi kote kuna. Kaka bongo na bongo. Philippe Mbumba asali ba miracle ya kusakana te. Philippe Mbumba alamusi ba atu ya kukufa. Atemisi ba koka. Asali si ba maladi ya kati na ba maladi ya libanda. Philippe Mbumba asali ba miracle ya modele atei ba atu na nzila Kongo, azongi si ba atu na nzila Kongo. Philippe Mbumba asala ki musala munene. Alors que mukolo mususu Philippe Mbumba azalaki na kati na takwa nzambe zalaki batongi na mandalala kutukunu munene bazo kusambela mais molimo bisika Philippe Mbumba avandaki eyebisi ete ba soldat bazali ko ya kokanga yo. Mais Philippe Mbumba tango atelemi ayebisi batalobi ba soldat bazo ko ya kokanga ngame tangu na ngana ne kokite lokola tangu na ngana ne kokite ba kuzwanga te. Abi mutu nyonso tu azonga na ndako oyo nyonso azana bitabe aya na bitabe wana awa ba tu nyonso bakena ndako soko za na régime oye na ngo régime bitabe ba yena ba bitabe nyonso tu ba eko tia wana alobi ale bo somika bitabango donc tanga banzete wana ya ndaba nzambe ba somiki ba bitabe tangu ba soda ba ye ba komi wana ko ba ya ko kota neti ba ya ko simba Philippe Mbumba batala kaka na zamba ba matiti nyoso kika ba matiti bandoni na batala ba makaku ba bimi wana pa ba yemba la moko ba ye ba e ko entourer ba soda ba makaku ba menacer ba soda na ndenge moko okuboya esika wapi ba kamati Philippe Mbumba ba encercler ye ba kimi na ye na zamba ba tete ba soda manzaka ba soda ba kimi Philippe Mbumba ba makaku ba meme na zamba esika wapi akine ko vanda na tangu mulai tangu ngonga na yeko kia kozonga Philippe Mbumba yeko zonga ayebisa batala bitala tangu basoda ba yeko kanganga
soki ngai nakendeki na zamba elongo na bamakaku soki bamakaku bamenga mpe nakoki kovanda kuna ezali teke nakimaki basoda me nakendeki kuna parceke nazalaki na etape mosusu ya kosala donc elingi koloba ke ezalaki na degre mosusu ya molimo akendeki mpo akende komata donc ti ndenge azalaki wana soki azalaki awa nde ngai na yo fale totuna ye makambo nini azalaki koleka na zamba parceke meme bato bazalaki koluka ye kasi batikalaki komona ye te ti ntango yango ekokaki ye moko ayaka kobima Philippe Mbumba ye kobima akontinue mosala na ye alamusi bato asali makambo ya modele ti jusqu'à ce que ntango na ye ya kokangama ekokaki ntango na ye ya kokangama ekokaki bamindele babengisi ye balobi ke Philippe Mbumba toyoki mpe sangono mingi yo ozosambela tata nzambe azoyoka yo alors eyaka lelo tokosambela biso na yo esika moko Philippe Mbumba ayebisi bato alobi ezali piège babengi nga mpo bakanga nga mais problème eza te nga na kokende Philippe Mbumba asimbi nzela akei ntango akomi kuna akoti na ndako ya bamindele apesi bango mbote afandi mundele moko ayalobi Philippe Mbumba yo nde moto yo ozokobungisa bato yo nde moto yo ozokobungisa bato komema bato na nzela ya mabe lelo komona mutu wana simbaki bachaîne Philippe Mbumba tuleme bachaîne wana ozosimbi ya nini bakamati Philippe Mbumba bakweli ye bakamati bakangi ye bachaîne boyi ya tata wana ayoki amoni makambo nyonso tu abimi na libanda ayebisi bato alobi awa bino bozofanda boye Philippe Mbumba kuna basi bakangi ye bachaîne bato balingi basala nini batomboka bakende kokota kuna so basala nini bamoni Philippe Mbumba abimi ye moko ayeko yebisa bango alobi bosala eloko moko te esika wapi Philippe Mbumba akotala likolo ntango atali likolo abandi kosambela abandi ko-invoke mais ntango Philippe Mbumba abandi ko-invoke bamoni kaka likolo eyindi mopepe bandi koya bakake bandi kobeta mbula ya makasi bandi kobeta bato basali lokola kokima mais Philippe Mbumba a invoqué alobaka makambo ebele o naza capable te na yebisa bino awa nde ntango aye kosilisa mvula esili akoti na ndako babindele bazwi bakangi parce que bato nyonso babangaki parce que ye ayebi avant banda kosamba yebisiki bato nyonso balongwa bakima ezalaki catastrophe akoya mpe kobebisa kasi ngonga na ye nde ekokaki mpo motindami ntango ayaka azalaka lokola likabo oyo ayaka kopesamaka de sorte que peuple wana azwa racha yango boni motinda mitambo ayaka kaka bato oyo ayeli bango bato babundisaka ye bango bato balukaka koboma ye bango bato batelemilaka ye mais nsima nango ntango motindami akendeke nde bakoba ya solo mpena oyo azalaki motindami ayaka mpona biso malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard Philippe Mbumba bakangi ye ntango bakangi ye baye kokanga na bato na ye 70 personnes ntango bakangi bato na ye na bato na ye 70 babandi komema ye esika wapi il faut bakende tina luozi mpo bakota na masuwa bakatisa na mbanza ngungu aparti ya mbanza ngungu baye basoki bakosala nini bandeko ntango babandi kokende bakomi na nzela na mboka moko alors ke na mboka wana Philippe Mbumba tala bato bazali kozela ye esika wapi bato batelemi bazotala Philippe Mbumba aye bamama mosusu bazolela bato mosusu bazolela Philippe Mbumba atali bango ayoki mawa ayebisi bango naza na posa namela mai mpo ezalaki moi makasi batamboli mingi ntango kaka nabi naza na posa namela mai bamama bakimi mbangu bake kozwa mai mwasi alingi kaka ye nde fo amema mai apesa na Philippe Mbumba amela dans le sens que etikala lokola témoignage ke ntango kutu bakangaki ye alekanaki awa ngai mutu napesaki ye mai oyo amelaki ntango minute kaka bamai ye mama nyonso aye na mai mpona nini Philippe Mbumba amela mai mais Philippe Mbumba tala boyema mai yango eleki mingi qu'est-ce que je vais faire
Abi ok mama pesa mai. Soki apesi oyo apesi amelia oyo te oyo akozala jalouse. Soki ameli te abi ok pesa. Azuba ya mama ameli yo pesa ameli baba inga bango nyonso pour asisi meli bumetondi te. Aboki lo mususu. Ba ke bazu mususu. Ameli pour 3 tours. Ba ameli mai nyonso ya mboka wana meli bumuna ye etikala toujours normal okata mutu ameli na ye mai te. Ba tu bakamwe basimi ba tsela baleki. Tangu bakei bakomi esika bazala ko kende esika wapi bako telema pembeni ya fleuve masuwa ezana. Alors que kokoma bakomi wana masuwa ezalaki na ngambo. Donc bafo bavanda po bazela masuwa tango ekoya. Na kovanda na bakovanda eloko akosala ezate comme distraction. Mundela lobidi mutu nyonso alala na mabele. Mutu moko 10 chicote. Wana lokola distraction ya mundela. Tango batu nyonso balali na se Philippe Mbumba lobime mundele. Batu oyo yo kobeta filmu baza ba inonsa basale eloko te. Mutu aza na problème ezanga. O le bobeta bango 10 chicote na mutu. Bobeta ba chicote nyonso balinga bobeta na baton bobeta mo epai nanga. 10 chicote ya 70 personnes paye na ye. Donc 700 chicote plus 10 ya ye moko donc 710 chicote. Babi na ye ok lala. Philippe Mbumba alali. Tangu Philippe Mbumba alali babeti fimbo liboso pa. Philippe Mbumba va ne calme batala pour mundele tana kufi. Babeti ya mibale pa. Philippe Mbumba calme kuna mundele na kufi. Donc nyonso bazo beta ezo kende pa ya mundele. Mundele bien stopper botika. Ba stopper. Tangu ba stopper Philippe Mbumba simba kitendi moko na loboko na ye abwaki likolo. Bango nyonso batala kanga ekitendi na bali ko sa kitendi na wezo sala boy. Le temps batala ka likolo tangu bakitimi suna se Philippe Mbumba ye wana sa kendeki azo tangu la likolo fleuve azo katsa fleuve na makolo. Akati si fleuve Congo na makolo abibi na ngambu wana ya Banzangungu esika wapi abandi na eko kende na ba chaîne na ye. Amati ngomba ya liboso tangu akiti na se ya ngomba libanga moko ya munene ezalaki wana Philippe Mbumba avandi. Tangu Philippe Mbumba avandi sikoyo bango kuna bazwi masuwa balandi tangu bayeba bandi kolanda bayebika kimi tangu bandi kolanda batala kaka bayeko kuta ye avanda na yazo sila bango. Bamde batuni me okimi ta ngai na kima eske bokandinga bakanga ka mulimo te bazwi wana singa awa muswele kana kingo bayeko kanga ye esika wapi bakeiti na Mbanzangungu. Tangu bakomi na Mbanzangungu babimi na Mbanzangungu soda moko awa esika bazo ya na ye basoda basimbi bangondo ye bakangi ba chaîne baye bakangi ba photo taka bazo kanga bango ba photo mais tangu bazo kanga bango ba photo na tangu babimisi yango basoda mine bakanga bango ba chaîne ye asimba ngondo. Oleza la ke basoda basimba ngondo ndenge miso banaye komona mais na ba photo ebimi basoda bakanga bango ba chaîne ye asimba ngondo neti yende mutakangi basoda. Eloko ne kamusa batu na banti batu bazolandanga soki bayebi mbutadia tango kumfinda oya vanda kana quartier Ferbois na Kimbanzeke mbutadia tango kufinda azana photo wana. Ngai na mona photo wana epai ya mbutadia tango kufinda. Pe photo wana basala nyonso po bakoka kosala ngo copie bakoka te. Soko tiango na copie po sala copie eko bepso machine. Photo wana tilelo ezali mbutadia tango kufinda na commune ya Kimbanzeke na quartier Ferbois asanango. Ngai na mona una misu na ngai. Alors bandeko eye ko sala ke bakamati ye bakoti na boloko après bamemi na prison ya Befale. Na prison ya Befale bapesi ngo musala ya ko sala ka bilanga chaque tongo kozonga kana pokwa.
bazokende osala mosala ya leta ti eye kosala ke mikolo ezokende akomi koko age epusi ntango bauti bilanga basokoya na bapasi wana na kolemba mbula ebetaki mabele musielu asielumuki paf akwei na mabele ntango akwei na mabele soda moko ayoki kanda yale abeti ye mabe mbala moko puf akatani pema akwei ntango akwei azopema lisusu te akufi ntango akufi bato bandi kolela bamemi ntina mboka bazwi balalisi yono batutu baya bandi kolela mfumu etu banda kobengeka mfumu etu akufi leta bazolela batalaka alamuki na ye atuni bango bozolela nini abi mfumu etu okufaka bina akufi te mutu akoki koboma nga azali te ekosala ke ayebisi bato bokenda bino bato bakenda bango esika wapi abengi entourage na ye bake bakoti na ndako mokolo wana basololi atei bango ayebisi bango nyonso bandaki koyebisa bango ezalaki kaka mpona future ya Congo makambo ekoya naza capable te nayebisa bino ngo en plein air awa nde eye kosala ke na 4h du matin avant 4h du matin ayebisi bango kokende kolala na 4h juste bayoki makelele moko esalami na mboka okatisa mingongo soki ya banyama soki ya nini bato nyonso bakotaki kobanga balamuka na ntongo baye kokuta Philippe Mbumba akufi me ntango Philippe Mbumba akufi eloko nyonso ya simbaki na kati ya ndako wana soki asimbaki rido soki asimbaki biloko nyonso elimwa oyo etikalaki kako ya simbaki te bakei kokunda ye na cimetière ya Befale na 9h ya tongo bakundi bazongi avandi na samabele na 10h 9 donc 10h 11h 12h 3h dita ya pamba bayoki kano ebeti na cimetière ya Befale tangu kano ebeti bakende mbango bakende kotala boye libulu efungwani serke ekatani mike panzani wana bilamba nyonso balingaki bagumi yango batiango likolo libanga nzoto ya mutu emonana te mabele esandi Philippe Mbumba na cimetière ya Befale lobi nango na tongo baye na sali o drapeau bazomatisa drapeau bango nyonso misu likolo bakitisa boye soda oyo bana komatisa drapeau koko moko abimi wana apesi ye koli abi koli oyo napesi yo mutu nyonso ya komona ngunza nyonso komona abimeli na nzela banyanga pesa yango ntango apesi ye koli batala boye ezalaki Philippe Mbumba alimwe bato bapalangani Philippe Mbumba tomoni ye Philippe Mbumba akomaki komonanaka na bato tina lelo Philippe Mbumba amonanaka na bato Philippe Mbumba binilaka bato na bandoto yo ndenge ozala peta mososo lotano ye me lokolo oyebi ye te mwai mpe oyeba ezalaka te Philippe Mbumba bimelaka bato ebele parce que ye mutu soko ke lelo na kisa soko mona bato mingi bakingunza ebele balandaka lokolo ya Philippe Mbumba parce que ye mutu ayaka na système ya baskili soki bozosamba po batala soki nzoto no eza na mikakatano eza na masumu eza na nini faut opasser na bascule mais soki asa te bascule boye yo ate oye na yo soki ozalaki na mikakatano mpo ya kosimba loboko ya motu wana ezalaka pasi mais soki asimbi loboko na yo moto adisi akosotese yo ezalaka kutu loboko ekotutana kaka boye ekangami donc soki okendaki sasa omona bangunza ya Philippe Mbumba ti lelo bazali e awa ntina bacanada ntina partout petit-fils ya Philippe Mbumba bazali awa ndenge nazoloba boye mingi kati na bango bakolanda bando oyo bakolobaki ya solo mutu oyo mpena ayebi histoire ya koko na biso me ya solo mutu oyo mpena ayebi histoire ya papa na biso parce que bana na ye ti lelo bazali mpe petit-fils na ye bazali baneve na ye bazali bateko na ye bazali parce que azali mutu oyo azalaki na mabele na biso
mais lokola histoire na ye ebetama te bato moyeba yeba Philippe Mbumba ezate tala yango oyo ngai lelo na ye na décidé na ya kobetela bino lisolo ya Philippe Mbumba oyo wapi moko prophète munene makasi azalaka na mabele na biso esika wapi Philippe Mbumba tina lelo amonanaka na bato yo peta mzolota na yo ye me kasi lokolo oyebaki ete oyebi ete mais ti un jour tokozwaka photo ya Philippe Mbumba tokokotaka en contact na bana na ye ba petit-fils na ye na yebi ke bana na ye surtout ba petit-fils na ye bazali awa na yokaki mwana na ye moko aza na Canada si je me trompe en tout cas ba petit-fils ne bazali awa ebele na kosenga na ba petit-fils na ye oyo bazali koyoka nga oyo bazali kolanda bande oyo soki bazala ba photo bakota nanga en contact nga nazo ba photo wana na kwa ko publier ba photo ya prophète na biso oyo wapi ayela ki biso na mabele na biso ya Congo ezali esengo mingi to kwa koyeba ka ba prophète na biso na kobetela ka bino ba masolo ya ba prophète ebele bozala la confiance ya kolandaka ba manaka onga na tsali ko sala boko yoka ba masolo ya ba prophète ebele pai boko mona ke ba prophète ya biso ba ya na mabele na biso baza plus fort que ba prophète nyonso oyo ba ya na mabele mususu ezali problème ya concurrence te mais balobi il faut que yeba nanu ko respecter ko linga ya yo ya mboto ke ko respecter ko linga ya baninga soki lelo o tozo ko sa genouer na ba prophète ya ba paya pourquoi pas toke de ko sa genouer na ba prophète na biso yango wana penza bandeko oyo nga nazalaki nango lelo po ngana kwa ko memela bino na tina ya prophète Philippe Mbumba nsamu mingi ça veut dire makambo ebele prophète Mbumba samu mingi donc matondo mingi na pesi lo sako na bana na ye na pesi lo sako na ba petit-fils na ye à travers le monde na pesi lo sako na bandeko na ye parce que bandeko na ye bazali ebele pe na sengi na bandeko na ye oyo nyonso tu akolanda bando oyo nyonso tu akoyoka message oyo numéro na nga ya wana ndenge bomoni wana pe babenganga soki bazana ba photo batindela biso ba photo po oyo toyebi po na prophète Mbumba tokokomaka yango na ba différents mikanda de sorte que ba génération nyonso koya batanga ka ba prophète na biso wana bazali ba prophète o tata nzamba tindela biso bazali bato biso photo respecter alors que oyo ngai nazalaki nango lelo na poko ya lelo yango wana kaina tondi bino na kumisi bino na kozonga lisuna ya komemela bino lisusu mususu esika wapi muke bokotondi samaka parce que balobi nsusu ayukutila mukimosi soso atondi laki na moko lelo na yeko yepisa bino Philippe Mbumba mena koya kozonga na yepisa bino Matai Mwanda na kozonga na yeko yepisa bino Neko Dimpwanga na kozonga na yeko yepisa bino Mama Kimpa Vita Mama Mafuta boko sepela me bozala kana biso toujours elongo me biso soki bolingi komona biso badresse yango yo bolanda ka radio boko yoka ebele ba bazali na Angleterre mbongi ezali kuna na Forest Gate ezali kozela ba oyo bazali bisika nyonso bozali nous sommes capables ya ko planter ba mbongi bisika nyonso bino bozali esika wapi to banda kolanda na ndenge ya bobiso oyo ngai nazalaki nango yango wana soki ngai na komi wana maloba na ngai Masuki Ingeta Tosamela